Amen, peuple de Dieu, mbote bino nyonso. J'espère que ma week-end est les camarades. Tout ça toujours dans la continuité na biso. Et troisième partie na biso, il y a formation na biso. Sierra lolenge nini tokoki kosambela. Tokote koyekola comment tokoko kogumba mela nzambe, comment tokoko sanzola nzambe, ndenge tokopesa ye matondi. Donc fait toyekolaki lisusu toyekolaki mpe lisusu lolenge nini tokoki kosambela liboso na nzambe. Donc lelo tozali na partie na biso tozolobela oyebi tozwaki trois parties, tozwaki kogumba mela, kosanzola na kopesa matondi. Lelo sikoyo tozwa trois parties lisusu oyo ezali confession, kotatola, oui c'est ça je pense, confession, intercession na kosenga, demande. Sans plus tarder, tout le monde les Nzambe. Seigneur, merci pour un moment spécial accordé biso. Na makasi ozo pesa biso Nzambe to kwa kosa musana na yo, toza reconnaissant. To singi di sunya mo mo sant to accompagner biso akamba capacité biso pour to kwa kosa musana na kimenyoso. Seigneur, okumu ezonga epa na yo. Tatene misala satana ezala ni de sans effet. Vol de pensée bégaiement to rendre ni de sans effet. Celle Christ a rené nesika au début jusqu'à la fin. Mon camp ne sa ngona satan musika na biso au nom puissant et que notre Seigneur sauve Jésus-Christ Nazareth. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, tu continues la troisième partie de biso. Tu baki tu kokai jamais kokota na prière sans que tu bako passer na formation. Formation des autres permettre biso to yeba nini to sala, nini to koko sambela, nini na koko sambela pena zo eyano na losambo nanga. Berer ni na banda ko sala na passé, o na koko sala te na tango oyo. Balo sambe bele na senga liboso na Nzambe. On a koka kozwa te eloko na nango posa ndenge na koko sala maintenant pour na zwa eloko na nango posé pa na Nzambe yango siko to zwa ki mokano ya koyekola na koyekola na biso to utaki na betape nyonso zaki nango ba vidéo ezali wana partie 1 partie 2 le à partie 3. Donc la partie 3 to za na confession balobi na biso boye babi kotatola koyambola masumu na biso epa ya Nzambe eza na balolenge. Tout en a 5 façons où on doit côté le mapa yambola masumu na liboso na Nzambe. Ya liboso balobi ilauba yango bimisa yango masumu na onyo salaki tanga yango kombo na kombo ya lisumu. Donc tant on sala lisumu eza na masumu oyo salaki eza na kombo. Tant on liko yambola pe ko senga ma na Nzambe likona yo faut otanga kombo lisumu wana. Okotanga komba lisumu wana papu ete ozana senga kotanga non parce que tous na ba moment mususu mutu azaka tikali et ils ont travaillé na mutu de lisumu wana ezongela na mutu ata continuer ba dimension ndenge na prière mais so comme quelque part mon diable ayi na mutu nso kina oyebi ke yo olongola bazeme oyebi ke yo bon bato oyebi ke yo za muyibi oyebi ke yo sala bozong sabe conscience na eza tranquillité. Yango babi quand ozo poussa na panza po senga bolimbisa lisumu tanga yango otangi kombo na Nzambe ngana na boma ngana sala boy ngana yiba ngana sala na finga na tonga na bebisa na panza na loka na zalandoki limbisa nga par rapport à lisumu oyo tango ozo loba yango tango Nzambe ozo limbisa senti motema ne jui kimia culpabilité wana elongwe. Tango longo tomo ko komi à l'aise. Moi travailler sur le mutu ezati pour se fongwami na kata lisumu wana. Deuxième peu babi senga bolimbi c'est pas na Nzambe. Demander pardon à Dieu. Donc senga bolimbi c'est pas na Nzambe. Pour nous balo surtout senga bolimbi c'est pas na Nzambe. To se souvenir na bataka to za na ba église o bato musu ba noki ko senga bolimbi c'est pas mutu. Na ke yenga boye mukolo bonake ko senga bolimbi c'est pas mutu. Tango ko fuka mo senga bolimbi c'est pas mutu. Mutu ngazi makambo na yo aretika na justice. Alors non wa ebe tolo porte bakangi yo lisusu. E bagi susu e koti susu
pitakani na bomoi na o on va bito senga bolimbisi pa na nzambe mais eza na ba bolimbisi mususu muta senga kango liboso ya mosali na nzambe na ba temps o muta zo passer par exemple na délivrance to benga ngo kirdam donc na kirdam bato babaye ba mozindo na yo nini leka na vie na yo na libota na bino nini sala to mona makambo so mona wana baloba yango epa mosali na nzambe mais mosali na nzambe nyonso te je ne na kotinda bino to kende n'importe qui yo kino loba makambo na o parce que zana basala nzambe mosusu oyo azana no na base te azana na fondation te ya ko po ya ko supporter likambo quoi donc fo nzambe ye moko direction ayo bano pe na ngam na tindi yo kende pa fulani kende pa moto boye kende kotubela masumu na yo po apesa solution na problème na ce que j'ai conviction nzambe te j'ai préféré écouter bondela yo moko na ndako ke lobi okendo tubela likambo pa mosali na nzambe moko boye aza na makasi te aza fondé te ale lobi nango yo kona mitwa batu ebebisa foi na yo ebungisa onjela losambo. Donc faut obondela nzambe a directionné pa ya mosali oyo ye apona ayebi kobatela sekele yende akoki ko sunga yo olobi likambo na yo esuki yo na ye na nzambe. Mais le reste ya masumu mosusu moto azo kosala quotidiennement eza kaka ke yikende kosenga nde bolimbisi epai ya nzambe babi demander pardon à Dieu moto mosusu te à Dieu à part les deux cas exceptionnels on a bino mais le reste babi senga bolimbisi epai ya nzambe. Troisième peu babi prendre la décision devant Dieu d'abandonner ses péchés. Joa mokano liboso na nzambe ya kotika lisumu wana. Lisumu yo so sengeli bolimbisi epa nzambe. Joa mokano ya kotika yango. Ya kozongela kango lisusu te. Soko zino mokano kotika yango te, ça sert à rien. Ya koya kotondisa l'église, ça sert à rien. Ya koya kotia embriement total esika ba oto ba sambela nzambe. Joa mokano ya kotika likambo wana. Tona bato mosusu akomisa nzambe lokola camarade. Lokola bidie miséricorde pona ye akanti ke miséricorde nzambe nda betaka te babi non. Il est lent à la colère. Donc muto aza lent à la colère la site kazanga kanda na azana kanda me ayaka na maleme maleme. Ekana nzambe legi ya satana. Donc joa motindo to mokano yako zongelaka lisusu te lisumu wana oyo so sengela bolimbisi. Osala avortement oui. Okenda pa nzambe limbisanga pona boma na sala avortement. Mais koko ma vite yo zonga susu ya kosala ngo lisusu zonga susu ya kosala ngo pa nzambe za bongo te. Joa mokano ya kotika likambo wana. Quatrième point balobi, demander la force à Dieu pour ne plus y retomber. Donc na ba o ba ozanga makasi neto koka kotika likambo ba ba péché chéri. Wana lisumu moko yo kangama na ngoko kotika onte. Atozi mokano nini zongela yo kaka kotika onte. Oui, la chair est faible mais l'esprit est disposé. Tant wabi la chair est faible. Ba tcheki mais tant ba tcheki mais kuma mususu. Donc, esprit, le roi a disposé, donc on a la capacité à dominer ce corps. On a la capacité à dominer ce corps. Donc, domine ton corps à travers l'esprit. Belle la moni mon nzambe, apeso makasi, poso ma soutien na masumana. Belle la moni mon nzambe a capacité à totaliser pour pécher les sous-soutés. C'est le Saint-Esprit qui a la capacité ya koyokela yo. C'est le Saint-Esprit qui a la capacité à kolimbisa. C'est le Saint-Esprit qui a la capacité à fortifier yo. Au lendi pena pe obosani lisumu na vie no mobimba. To fongoli livre ya 1 Jean chapitre 1 le verset 9 na balobini. 1 Jean chapitre 1 le verset 9 babi mais si nous confessons nos péchés, nous pouvons avoir confiance en Dieu car il est juste
Il pardonnera nos péchés et nous purifiera de tout mal. Soki tokoyambola masumu na biso liboso na Yahweh, tozana elike ete azali sembo pe akolimbisa masumu pe akobulisa bomoi na biso na mabe nyonso. Donc soki biso tokoyambola masumu na biso liboso na Nzambe, toki nkolo nasalaki mabe, Yahweh limbisanga na mabenga nasalaki. Tango na bi Nzambe limbisanga nakomi na confiance ke Nzambe wana kolimbisanga pe na justice na ye aobulisa bomoi na nga afin ki nakoma peto lokola lumière na ténèbre bala na te. Moto aza na masumu Saint-Esprit akoya ovanda kati na ye te. Meton na luke longi na Nzambe, Nzambe ayokeli nga mawa limbisi nga abulisi bomoi na nga wana nde vi na nga échanger. Makambo mosusu nazwi mena ngolu ya kobulisama au travers Nzambe wana parce que na confessé. Eloko banoko tia barrière na kati ya vi na nga à travers du péché eza lisusu te po ye alimbisi pe abulisi bomoi na ngai. En cinquième babi, remercier Dieu pour le pardon. Donc, c'est ça ma tondi pa na Nzambe na lolenge oyo alimbisi bomoi na yo. Yana balosambe belo sala sala na vie lelo ti lelo zwaka te likolo no eza ya kokangama. Parce que Bible lobi ce sont nos péchés qui mettent une barrière entre nous et Dieu. Ce sont nos péchés qui nous empêchent de recevoir la bénédiction de l'Éternel. Tu vis encore dans des péchés, tu pratiques les péchés, des péchés non confessés, des péchés non avoués, des péchés que tu n'arrives même pas à citer par les noms parce que c'était affreux. C'était compliqué. Ça qui passe na kata bomoina. Ba péché yo lim osenga maananda mete kitana vina. Ba péché yo o lela maananda mete na kata bomoina yo. Ekangela yo lola. Ekangela yo likolo. Ekangela yo direction ya lipamboli. Yango ti lelo ozozwa solution te na likambo senga pa na Nzambe. Yango ti lelo ozowumela na ba problème pe na ba difficulté. Osilisi kokanga bandoki. Osilisi kokanga bandoki. Na ba nyonso yaka pene no bakomi bandoki. Nzoka ndoki ya liboso eza nono yo moko. Soko yebi ke écriture ezoloba ke masumu na biso nde ezotia epekiselo na biso na Nzambe po te lipamboli koma pa na biso eza nde lisumu na yo nde tiaka epekiselo po ete loboko na Nzambe mona yo te. Lokola losambo na yo ekoma epai ya Nzambe elekaka na trône ya Satana. Donc ntango ekomaka pa diable, diable a freiné yango parce que eza na puissance ya koleka te, eza na moto te. Nabaki objectif na biso ya enseignement oyo eza to comprendre le lenge toko sambela nini ezo kompêcher biso pote Nzamba sana bomo na biso nini ezo kompêcher pote loboko na Nzambe monsango na biso yango ndo objectif eza te na suka lo sambo na yo banda lelo okoma kozwa la réussite ozwa réponse favorable na prière na yo. Soko kolongola makambo oyo na vie na yo. Soko ko pratiquer mateo na bomoi na yo esika changement makambo nyonso nde ebandi. Lisumu wana oyo tikaka te, lisumu wana oyo continue kosala lelo oyo Nzambe azokosenga na yo yo nde bakose manifester. Nzambe azakoluka elongi na yo, Nzambe azoloba te yo oyo akopere osala kati ya bomoi na yo. Nzambe asala minene, Nzambe asala moto ya mais lisumu nde ezokopekisa. Lisumu nde ezotia barrière entre yo na Nzambe wana. Yango nazosenga na yo ete longola lisumu oyo. Senga na Nzambe. Nzambe alimbisa yo. Aefase lisumu oyo. Pe kozongela ngo lisusu te. Po ete nzela na yo efungama. Pe oza nango posa. Deuxième point, sur l'intercession. L'intercession, il s'agit de la prière que nous adressons à Dieu pour les problèmes qui ne nous concernent pas directement. Donc, l'intercession,
eza pa na liboso na ngeza na opona biso te tant wa besoin intercesseur Yesu azali ko intercéder na loboka mobali ya tata pona tina ngana yo a intercéder pona yete a intercéder pona ngana yo donc yo tongo sala prière ya intercession ba pesi sujet na kati église to bondi la mena na prière intercession eza po bondi la pona bato misusu égoïsme na yo esali ke lelo loboko na nzambe montsama te na bomoi na yo banda o banda ko sambela yo lo sambo na yo ezalaka pona yo lo sambo na yo ezalaka pona mwasi na yo pona mobali na yo pona famille na yo pona bana na yo nyonso ezaka na yo yango ekangeli yo lipamboli yango moni ya bilo mosu nzamba opeso te po abike non tellement tu es oza égoïste donc oza motu yo olinko kabola lipamboli na nzambe tolinko kangango ka pona yo moko mais nzamba amona utilité te ya kopeso makambo oyo ezosenga po soki apesi yango eza lokola encourage oumbela kocontinue na lolenge oyo osambelaka or na kati intercession ezosenga na biso tosambela pona baninga misusu ntango biso tozokobondela mpona baninga misusu nde nzambe na lola azotala bolamu oyo tozosala mpona bato misusu akomituna mutuna nini oyo ngai naosalela motu oyo mpo azwaka ata na ye mpona kobondela mpona bato misusu azwaka ata na ye mpona kobondela mpona kolukelonga nzambe mpona bato misusu azwaka ata na ye mpona kobondela mpona église azwaka ata na ye mpona kobondela bana na nzambe azwaka mpona ye mpona kobondela baministre ministère ya bato azwaka ata na ye mpona kobondela mpona mboka azwaka ata na ye mpona kobondela mpona bato âme perdu mpona koganye âme to se souvenir na lisolo ya Mardoché asala bolamu epa mokonzi mazwi lango lifuta te ne lokola mokonzi mokolo moko Mardoché akutana na problème mokonzi pongi ekatana akenda kofungola mokanda ya ba souvenir akekuta lisolo ya Mardoché na kati mais mutu asala bolamu epa ya mokonzi nini bopesa ya retour babeke apesa ye eloko te mais c'est pas normal bokende bosalela moto na boye ekutana na Mardoché na problème oyo azalaki ya liwa mais bolamu wana asala kala mpona intérêt na ye te mpona intérêt ya moto mosusu nde apporte guérison ya ye na libota na ye bolamu ya kobondela mpona baninga mosusu bolamu ya kobondela mpona bato misusu bolamu ya kobondela mpona mboka bikolo makambo ebele oyo etali na ovi na yo te ezosala te nzambe lobi azwa makambo na yo en charge balosambo elekile mayele na yo oyo osambela sambo ozwa solution te à travers ya kobondelaka mpona baninga misusu nde ezosalaka nzambe ayamena kita pambola bomoi na yo. Il y a beaucoup de choses oyo lelo omona ke ozwaka ba réponse te na losambo na yo bana mena ko se examiner enseignement oyo ye po elamusa vi na yo eye po elongolo na badoute eye po elongolo na bacomplication eye po emema yo na lumière ya bonzambe tala vi na yo pendant toute une année ozwa combien de temps obondela mpona bato mosusu pendant toute une année ozwa combien de temps obondela mpona bamboka mosusu ozoyoka na bajournal bato bana bamalade bato ozwa bacovid est-ce que ozwa temps na yo mpona kointercéder mpona bato wana yo okutami na santé malamu me bawana baza na baproblème sozwa temps na yo mpo bondela mpona bango me baza na bakoma baolamuka te sozwa temps na yo mpo bondela ointercéder mpona bao baza na bahôpital oui oza na problème ya mabota toyebi oza na problème ya koconcevoir toyebi mwasi to mobali oza na problème ya mbongo toyebi oza na problème mokanda toyebi oza na problème boye toyebi mais problème na yo wana est-ce que oyebi te obosanaka ke baninga mosusu mpe baza na même problème ke yo mais mpona nini ocentralize ka prière na yo mpona yo moko ozwa nde solution na likambo wana
est-ce que associera pe baninga mususu koloba pe nzambe nayebi ke kaonga naza nango ebele pe baza nango kokangola kanga mo te kangola pe bawana po te esengo losambo eza biyano nalingi mposala na vi pe ya bawana moko to mibosani ke yo ozalaka mibosani vi na yo osinteresse ka na vi ya bato donc nazwi en charge nazwi prière ya ser kinga na charge bani kointercede mpo na ka na ye bolamu wana yo ozosala nde nzambe en retour ya kotala na lola bolamu na yo ye moko akodescendre mpo arépondre lisolo na kozwa réponse na prière losambo na yo eza ka te ke yo osambela mpo na vi na yo nde ozwi réponse ya likambo na yo il se peut que ozonda kobondela na situation na yo nzambe arépondre yo directement mais eya na baprière mosusu mpo ozwa réponse na likambo na yo nzambe azela yo ozwa likambo moto mosusu zwa likambo moto mosusu en charge ntango ozwi likambo moto mosusu en charge oyo yo dikilango nzambe oyo osala na place na yo ezali kaka important te ke yo moko bondela mpo likambo mpo ozwa réponse ya likambo non dia alingi ke nzambe alingi ke ngolo oza nango opartage yango mpo na bato mosusu ezalaki na bato banda obondela mpo na yo ntango oyebaki nzambe te yango lelo oyo oyeba nzambe mais alingi mpo ozala égoïste te yo mpo partage ngolu wana lelo mpo na bénéfice ya bamosusu c'est comme ça eza faisceau ezokende ezokose partage uti mpa na yo ekiti mpa kinga na kati ya moto nyonso il y a une nation en toi il y a une nation na kati na yo eza na ebele ya bato oyo bazolinga babika na ngolu nzambe atie na kati moi na yo mais lokola yo osambelaka mpo na yo moko mpo na bana na yo mpo na mobali na yo mpo na mwasi na yo mpo na babien na yo yomoni lipamboli mosusu ekóma nango mpa nzambe me nzambe apesi te mpo na nini atala soki apesi yo baoyo bazozela lipamboli na nsima no baozwango te baoyo baozela bamona loboko na nzambe na nsima no baozwango te pourquoi parce que vi na bango ezobika na nzela oyo nzambe atie kati na yo na grâce oyo nzambe atie kati na yo mpo bango mpe bazwa biyano na baproblème na bango changer lolenge no ya kosambela etake intercesseur yeba kointercéder mpo na basusu balobi sans la considération personnelle remplie par l'amour de Dieu nakozanga komi considérer kaka yo moko mais otondisami na bolingo na nzambe. Nous prions pour les ministères. Donc, pour le ministère. Nous prions pour les églises. Nous prions pour les pays. Nous prions pour la conversion des âmes. Nous prions pour des familles. Nous prions pour quoi que ce soit. Donc, mosala wana ya intercession yozo sala ne yango ko futa pe débloquer ba prière na yo yebele oyo ekangama na monde na ténèbres auto ezana attente liboso na nzambe. Le feu on nzambe azomona que ozoko se donner pour les autres yango ko permettre que nzambe akita nzambe asala nzambe amimonisa na likambo na yo. Eza ba stratégie ebele ya kozwa réponse na losambo ne pa na nzambe. Eza ka tokota ki jeune tokota ki prier ndozo zela nzamba répondre. Non, revois ta façon de prier. Mitala lolenge na wako sambela. Ni examiner vie na yo. Tala ndenge nini ozaleli. Ya bilo mwa mike zo kanga ni pamboli na yo na kata vie na yo. Ce sont des vérités au bâtiment sous-temps sous le nabegis bazo yo kangote. Mais par la grâce de Dieu, na telemi pona yebisa yo makambo. Tala lolenge na yo. Obanda sixième obanda kala. O jango ya noté. O contrôler vu no moins que sumu kiti. O contrôler vu no moins que za na mabe mongote. Mais pona nyozo zo noté. O tali be otuni nzambe. Ta ezapeta likamo mais o zo noté pona ni. Zama zo zelo peut-être atali avec vie na yo o s'intéressaka na yo moko. Vie na yo o tala baninga msusu te. En état qu'intercesseur faut tala baninga msusu. Changer dimension prière na yo.
bando tala baninga msusu, bando ko s'intéresser na po baninga msusu, bando ko apporter solution na makamba batu msusu, ndoko mona automatiquement ba prière no se déclencher. Iyo mo kamo makambo banda kala na bana ko zonga telelo nde et comment on peut s'aménager na bopete nyonso. C'est comme ça. Après tu es dans partie où habite demande. Na partie où habite demande maintenant wana eza yayo. Demande eza yayo. Habite en suppliant. Notre parole a un effet parce que nous sommes enfants de Dieu. Na kobonde la nzambe maloba na biso ekomi na makasi po te toza bana na nzambe. Tant na lobi maloba na biso, ça veut dire ozo bima na monoko na yo. Mais étant que mon Christ bible lobi, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Donc ngai sous soutien na za na bomoi, mais Yesu ne azobi kakati nanga. Lokola Yesu ndazobi kakati nanga spirituellement. Malobo ekobima na monoko nanga eza yanga te mais eza nde Yesu. Or losambo eza Yesu. Losambo eza komema maloba ya nzambe liboso na nzambe. Aux exemple ya Yesu na Satana bazoswana na liloba. Satana lobi ekomama, Yesu pa lobi ekomama. La prière ezali maloba ya nzambe komema liboso na nzambe. Nzamba salaka libanda ya mokano na ete. Nzamba salaka libanda liloba na ete ndeko. Nzamba salaka na kati ya liloba na ye. Dezo senga na yo ozwa liloba wana ya nzambe. Ndi omemilango liboso ba problème na yo. Liboso ba difficulté na yo. Yango ndeko no lobango liboso wana. Parce que aza mwana na moto te, il n'est pas un homme pour mentir. Aza mwana na moto te pour akosa. Ni un fils de homme pour se repentir. Ni ana motote po akosa ni mona na moto po bongo na motema. Il est derrière sa parole pour l'avoir s'accomplir. Aza sima ya maloba na ye pona komona ngo kokokisama. Le problème est que azalaka sima maloba na ye pona komona ngo kokokisama. Lokola aza sima maloba na ye, ça veut dire que ta prière est basée dans la parole de Dieu. Po ozwa résultat ya parole. Po yeso akokisa yango na bomoi na yo, fo ezala maloba na ye moko. Abalobi, notre parole a un effet parce que nous sommes enfants de Dieu. Donc maloba na biso eza na nguya to eza na ba effet po tozali bana na nzambe. Na kena yo na sens spirituel pour comprendre que ce n'est plus nous qui vivons, mais c'est Christ qui vit en nous. Or Christ c'est la parole de Dieu. Donc lokola yim da ovan na kati na nga donc ngate muna lobaka Yesu ne muta loba. Ça veut dire liloba bazo loba iliko loba ke liloba wana fo ezala liloba na nzambe makomi Biblia. Yango na bengi otanga kama loba nzambe. O meditaka parole de Dieu parce qu'à travers yango nde ozuma koki ya kosambela pe ozo yano na makambo zoluka. Déclarant quels sont nos besoins. Nandila maloba nando kupusa libosa ndango bakene posa na yo ezanini. Ozo déclarer posa na yo à travers parole de Dieu. Tout ce que tu auras besoin, faut aussi ngango il est écrit. Et comment ma ke yo lobaki boye. Nga pe na likambo na nga boye. Na zui liloba na yo boye. Devant le sacrifice. La parole de Dieu, Dieu reste faible devant sa parole, devant le sacrifice. Nzambe, asila ramakasi liboso liloba na ye, pe liboso ambeka. Satana ye bien malamu. Yango akanga ravi na yo, oye kola liloba nzambe te. Akanga ravi na yo, o medite maloba nzambe te. Po soko ye kola yango meditango, okozwa langage ya kosambe. Okoma un adorateur, et okoma moto ya oyeba koluwa nzambe. C'est ça le problème. C'est ça le problème. Donc, nous avons invité à méditer à liloba nzambe pour yango ndo bezo ba sujet lo sam. Nous devons les demander au Seigneur. Donc, nous sommes pas nzambe, mais nasima ya liloba na ye. On est au fond la miracle à ton manayo. Philippiens chapitre 4, le verset 6. Philippiens 4, le verset 6, Walobi.
Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes circonstances, demandez à Dieu dans la prière ce dont vous avez besoin et faites-les avec un cœur reconnaissant. Balobi, vous s'inquiétez de l'autre côté. Mais, dans la circonstance, vous ne pas dans la carte ya losambo, oh, vous en avez besoin. Vous savez avec reconnaissance. Babi, ko s'inquiéter te. Nous vous en avez besoin senga na losambo. Senga na losambo. Ozo ko s'inquiéter te, mais senga nous en avez besoin na losambo. Autant babi na losambo, ça veut dire dans la parole. Dans la parole. Donc, il faut utiliser parole en Nzambe. Il faut aussi aller la maloba en Nzambe na kati ya losambo na yo. Pour ouzwa oza na moposa. Na lingi d'enseignement où changer yo façon ba nomone la makam. Na lingi d'enseignement où l'obito julango ba témoignage que na changer lo lenge na ko sambela. Au travers message oyo et le no zo ba résultat na ba lo lenge belé. Échanger le lenge na ko sambela. Tout passer à Jean 16 le verset 24 lobby Jean 16, le verset 24. 16, 24, voyez. Jusqu'à maintenant, vous n'avez rien demandé à mon nom. Demandez, vous recevez, ainsi votre joie sera parfaite. D'habitude, si koyo, nanu bosengi lo repa na nzambete. Bosenga, pote esengo na bino izala ya kotondisama. Kolo mukili ye muka lobino to senga te. Kolo mukili alina to senga te. Oyo kanta wano senga panzame nano senga no te. Abiti lelo nano bosengi te. Mais bosenga pote sengo na bino eza ya kotondisama. Donc posa nzambe za biso tozana mawate. Posa nzambe za tozana kate sengo. Mais ce que yo lokolo yeba akosambela te, yango monaka oza muto ya mawa. Pona losambo na yo oza na ba réponse te na ba prière na yo. Oza na biyano te na ba prière na yo. Et affecta vie chrétienne na yo. Mais ce que kolo mukilongo lelo ayebi shabi jusqu'à présent. Kino tango nanu bosenga ye lokote. Senga pote sengo no ezala kotondisama. Mais eloko yo ko senga pa na nzambe, linga ezala maintenant na kati ya volonté ya nzambe. Pour ce que ça la volonté ya nzambe te, okozwa ngo te. Comment koyeba keli comme na senga za la volonté ya nzambe? Na opesuka bilemo moko très simple. Vi na yo oleka basakola po na yo, olala olotaka bandoto. Na bandoto na yo omona makambo. Zwana na mabetia mopandi. Nzayiranga ka ba makambo malamu oyo lotaka. Nini ya malamu yo solota po na vi na yo? Makambo ya malamu solota po na vi na yo. Olota déjà nini? Olota ozotambusa ba entreprise, olota ozokamba bato, olota ocréer ba hôpital, olota ozosala nzambe, olota ministère. Biloko wana nde olota. Yango nde eza na volonté ya nzambe. Biloko nyonso wana positive oyo lota. Yango nde ezalaka na volonté ya nzambe. Donc vie ya prière na yo kobima libanda te ya makambo oyo lota. Kobima libanda te ya makambo basakola na tina vie na yo. Ba prophétie bapesa na tina vie na yo. Oyo bato balobaka na yo chaque jour. Oh, bilembo bato amona ngo kati na yo. Ce sont ces choses-là qui sont dans la pensée de l'Éternel, dans la volonté de l'Éternel. Donc, eza biloko wana ndeza na kati ya mukano na nzambe. Donc, ta prière est pour changer façon nango, et vous allez maintenant directionner na bandoto na yo, na ba prophétie, na bilembo yo bato amona kati ya bomoi na yo. Yango nde biloko nzambe trasa na plan ya vie na yo. Des fois, ozo senga biloko oyo eza libanda makambo nzambe atia na vie na yo. Yo mona pe yaka te. Yo nzambe abengi ozala médecin. Mais yo ozo senga mamba ya agriculture. Oyo na no bilanga. Mais nzambe amona okeno ozo traiter bato. Na deux sens, ekoza spirituel, ekoza pe physique. So bonde nzambe na mona tout le temps na wasala musala ya médecine. Est-ce que eza spirituel, tu es physique? Dieu va te confirmer. Je sais que c'est physique, parce que non, c'est physique.
Allez, mets-toi dans la prière que nous ayons la formation et la médecine, mais quand tu s'en as le sambo, afin que ozwa l'okouana, parce que nous avons mon wana. Ce qui est spirituel, nous avons ce qui est spirituel, le qui est spirituel, qui n'est que la formation à Bonzambe, quand on a Bonzambe, quand on a vie de prière, nous avons déclenché grâce à la katina. Donc, au Kosenga, biloko Kosenga, faut ezala na kati ya volonté ya Nzambe. Yo senga biloko msuza na volonté ya Nzambe te, yango eyaka te. Okanga batu ba faux prophète, ba faux pasteur, ba faux banini po oyo senga biloko eza na kati ya bonzambe te. Na kati ya plan ya vie na yo te. Na kati ya volonté ya Nzambe te, okozwa yango te. Mokolo yo comprendre maintenant ko singa na oiza na plan ya Nzambe, na oiza na volonté ya Nzambe na kata vi na yo, ndo moni makambo ekumi ya kufungwa. Okomo zo na bo pete nyonso. O sengi li formation ki kote la formation. O sengi lo tango ki ko tangela ngo, ne ko peso maintenant ouverture ya omona loboko na Nzambe na oyo Nzambe aloba na kata vi na yo. So pesa na ministère omona loboko na Nzambe na kata ministère na yo. Oza na don prophétique. Mais yo, olingi plus kozala donateur na kata église. C'est pas à toi. Ou sengo za donateur na kata église. Mais yo ba mono na grâce prophétique. Au fongolo pesa kande ba orientation na église. Tukendo senga na Nzambe ke akokisa grâce prophétique na momona pour orienter l'église parce que Nzambe na posa na yo na dila ya grâce prophétique au pesa ka ba orientation na église pour église marcher. Yo senga za donateur, ozo ki ma charge ozo ki na charge msusu. Yo mona pe ya ka tembongo yela ga yote. Oko freiner vino pamba. On a grâce à la parole de Dieu pour prêcher. Tant on terre à Malobanza, mais bato avanda oui. Toyo ki Malobanza. Mais nous nous côté na délivrance. Yo délivré dans la parole. Chika service à délivrance na bato bana grâce à délivrance. Yango senga kabangu yango eyaka te na vie na yo po ezaya yote Nzamba amondo lo na parole atondisa na parole vana na lelo banzambe elobi te ke wazo ko bimisa milimo mabe yo aleki yo po yo mtote lelo banzambe ezao Nzamba bengeli yo poza na parture Nzamba bengeli yo. C'est comme ça yo sala na nzela wana ya sala na nzela wana bo sangani ne pesi corps du Christ. Tu demandes des choses où ils ont la volonté d'embêter, yango yakate. Au senga mabilo ko ils ont la mukano d'embêter, yango yakate na vie na yo. Senga bilo ko na mukano na nzambe na vie na yo. Okomona ngoko koksa momo na yo. Soko yebi ko adorer, soko yebi ko louer, oyebi ki na adorer nzambe, na oyebi se oyazali, na louer nzambe na amona ba exploit pe ba miracle na ye. Na appliquer maintenant yango na ba don, na ba rêve, na bisakoli, na bilembo bato bon na kat na vie nanga. Ozo ba résultat positif. Puis vie na yo eko changer. Vie na yo koza sous les mêmes té, vie na yo eko changer. Au mona makamba sika na kata bomoy na yo. Babi, nous pouvons demander à Dieu parce qu'il est notre Père, pourvu que nous soyons dans sa volonté. Tokoki kosenga na Nzambe poasa tata na biso, mais faut ozala na volonté ya Nzambe wana. 1 Jean chapitre 5 verset 14 à 15. 1 Jean 5 14 à 15. Totangi na kombo ya Yesu. 1 Jean sababi 1 Jean 5 attendez. De versets 14 à 15, nous pouvons regarder à Dieu avec assurance, car il nous écoute. Si nous demandons quelque chose de conforme à sa volonté, tokoki kotalela Nzambe na biso na elike nyonso posu azoyoka biso soki tosengi likambo kolandisama mokano na ye.
soki tosengeli likambo kolandisama mokano na ye. Il y a des choses ozwaka te. Makambo ebele osenga nzambe ozwaka te parce que eza na volonté ya nzambe te. Loka makambo nini nzambe abongisa na vi na yo. Volonté ya nzambe nini oyo abongisa na vi na yo. Banda kosenga biloko wana. Nde omona yo kosanga na kati ya bomoi na yo. Comment tu vas les reconnaître na lobby olotaka bandoto. Bandoto positif nzambe alotisa yo yango nde volonté ya nzambe. Bato balobelaka yo makambo. Ayo tomona yo boye, ozana grâce moko boye, yango nde volonté ya nzambe. Kota nango na prière nzambe confirmer yo. Babeta ba prophétie bisakoli na kati ya vi na yo. Yango nde volonté ya nzambe. Kota nango na profondeur ozwa réponse à nzambe ya confirmer yo. Et comme ça au sujet de prière à vi na yo. C'est boende okozwa résultat na onyonso eza na kati ya vi na yo. C'est boende osala différence na kati ya vie de prière na yo. Ne boende makambo ko changer na kati ya mo na yo. Na lingete na sima enseignement oyo vie ne changer. Na lingete na sima enseignement oyo ozwa connaissance. Na lingete na sima enseignement oyo makambo changer na kati ya mo na yo. Oza sous le longo za la kalate. Biloko nyonso oyo yo simba te bano simba. Une seule chose. Revois bien tes rêves. Bandoto na yo. Quelles sont les choses positives? Biloko nini eza positive nzamba alobela. Revois bien ba prophétie oyo nzamba aloba na bomoi na yo. Aloba na ozala nani? Aloba na ozala wapi? Revois bien makambo bato babetelaka yo chaque jour na kati ya vi na yo kozala boye, yo kozala boye. Tout le monde a na grâce boye, tout le monde ozala mutema malamu, oyebo sangise oyo. Biango ne biloko nzambe azobengela yo. Yango ne za na volonté ya nzambe. Kokende musika te, kokende na gauche te, kokende na droite te, vanda wana. Banda kosinga ngo na mpa ya nzambe, nzambe a développer yango. O esengeli ba formation kende ko yekola, toza na poto, toza na Afrique, oza na possibilité ko yekola. Kota kende ko yekola ba formation wana. Bamona rayo nelembo ya kolamba olambaka malamu mama papa olambaka bien kota nango na formation lokola balomona ngo pana banda ko bonela nzambe na inazala cuisinier to cuisinier ya munene na mboka oyo na tonga ba restaurant nde okomona biyano à travers makambo balobaka na yo makambo yo moko mona na nzoto na yo ba impression yo mona na vie na ba noto nzamba lotisaka yo oyo eza positif. Comme ça, nous simba bilaka na nzambe. Qu'enseignement oyo ibaksa implice na kata vina yo. Bobonde la pe ponanga, muto na tem na zo ba malwa o nzamba baksa suya mingi kati nanga. Pona lemba te na continuer côté ya maloba ensemble. Lobby le 20 à 23h59 n'était au côté jeune na biso. Dans le journal lobby na otcha programme ya prière. Bata français bozana air na bino, bata lingala bana air na bango, bato ya portugais bana air na bango. Pendant tous ces 3 journées, til le 23 de tokokita na 18h. Ina lingi après prière oyo loboko na nzambe montsama na ba vie na biso. Et qui a né tozokota ya sika 2022 tokota on a conscience à sika, l'esprit à sika, na ba réussite totale dès le départ. Tu es bien ni otolingi, tu es bien lolingi to sambela, tu es bien to ko activer na kata vie de prière na biso. Nzambe nanga apambola biso. Na kombo na Yesu, to mona ni lobby. Pona ko banda kozwa programme na biso ya ba prière ndenge kolekela. Puis à partir à 23h59, de tout stopper, tout continuer à jeûner prière la biso. Nzamba pambola biso. Merci.